Grand Fokali ayemba na musique ya Congo, ayemba ngo na Wenge. Bane bayebi te, bane bayebi te ke première vocale nde na Wenge. Bane bayebi te ke Ferre Gola, premier avion na ye mata na Wenge Maison Mère. Bane bayebi te ke Ferre Gola, premier studio akota ke c'est Maison Mère. Bane bayebi te ke Ferre aza mwana ya le roi de la forêt, oyo le roi de la forêt abenga ye satellite. Ferre Gola lelo asali union sacrée ya bamusicien congolais oyo eningisi lelo mokili. Bato tu bacomprendre ke le padre Nika Boloni na moto ya yambo asangisi miziki ya Congo. Bato bakomoloba o basangani mpo bakweyisa makelele, bakweyisa ndeke. Non, conception na bino soki ezaki, bokokweya, bokokweya. Preuve ane, succès na bino eza lokola neti essence babwaki likolo ya mai ya fleuve Congo. Moto ekopela, mais place essence esuki, place moto ekokufa te. Boza na bambongo, bolobaka bona bambongo, bosombaka montre ba 200. Na biso le padre asunga génération makasi. Le padre aza le Omona te. Non, za tosola. Ntango azwi idée ya dynastie, na azwi idée ya dynastie oyo eza kosunga bamusicien congolais, baza bandeko na ye. Le seul musicien congolais asala idée oyo eza Ferre Gola. Musicien moko asala bapla côté wana, fondation ota Goma wana, bani on apprendre, apesi information. Okokende na Goma, opesi mwa mai mpo oprouve bato, mpo peut-être bato bakonoki yo oza danger, mais osali bato oyo esengi te. Babita ya Goma oyo bazalaki nango mposa ezalaki bandako wana. Balingi forage te, balingi forage te. Kosalisa forage eza nango kaka 1000 $ na expliqué bato. Mais c'est de l'argent. Mais kotonga ndako, bandako plus de 50 60 maisons, ça coûte beaucoup d'argent, ça demande beaucoup d'argent. Baye bandako yango eza kutu bien te, bani bandako ya Bato baloba ndako wana eza bien te, ya carton, baa bato ya mike, baza bato oka balingi, balingaka affaire te, balingaka innocent te. Tino benga ménopause. Ménopause ezalaki bato déjà si oyo basala mwa trop. Mais wana succès kaka. Te, si succès nini Sankara nango? Succès nini Sankara ozala nango? Alobaka nde makambo nini na TV, bato balandi kaka. Succès nini Sankara ozala? Succès Sankara no mpo azobela mambo affaire. Sankara aza mpe kaka porte parole affaire. Nani ayebi te aza Wenge te? Tosola bien, Sankara va alia bien, il faut alobela kombo affaire. Eza ya lelo, toyebi yango te. Nani yango ayebi yango te? Tosololaka bien, tozalaka même na mwa vérité na bolingo. Bato balanda biso na bandako bacomprendre nini biso tooloba. Alobela affaire eti lelo. Bonjour chers internautes, vous nous suivez de partout, je suis Rézi Makengo, votre humble journaliste. Suivons tous sur cette très belle chaîne Concept Out Show. Abonnez-vous massivement. Je suis avec Djenga Liverpool, Molobeli Affaire Gola. On est ensemble donc, ah, beau vent toujours, ah, on est Magambo. Djenga Liverpool, comment? Ouais, ndeko na nga Rézi Makengo. Donc boulot kitoko, masolo kitoko, donc tosola bien bandeko na biso ya Concept Touch. Voilà. Concept Touch, toza oyo chaîne na biso ezaka 100 Ferre Gola, donc voilà. Merci na balandi tu bolingaka ndeko na biso Rise Makengo na ngai Liverpool Ejenga, humble serviteur na bino, mopanzi sango, porte parole international, porte parole ya Bogar ya mwana moke, ni mwana ni mwasi. Donc bonjour, ni mwana ni mwasi. Bonjour na le padre Nika Boroni na Jésus de Nias, bon séjour au pays. Deux fois Guinée. Toyimba photo te. Napesa baprogramme kobanda makambo yaka. Bonjour na le padre Nika Boronina, deux fois Guinée. Bonjour na bato tu bolingaka Ferre Gola, le padre Jésus, père ya bamathias, père ya baose, père ya bataliane, père ya bacoline. Mosala kitoko, topréparé harmonie na dynastie, topréparé concert à Casino Royal de Paris, donc toza mpena en forme, super en forme. Bonjour na bureau DG Blaise Polo, ya Pichu Botongo, ya Guilhem Avakala, ya Papi Mbala, maître Jibilanga Makofi, maître Junior Munda États-Unis, baya Visan Ponda, Jiresse Zamba, bato tout côté Paris. Namoni Berga de Prince Tezamunda, mwana ya mama Dorothée Ferre na Vesami Petro na Suisse. Namoni papa Sule Bwangala na Suisse, namoni. Adada Ngwabana, namoni Général Fiskelele, Maître Dipiron Shungu, Bagaulois na Bagaulois, toza mobilisé. Donc toza wana, torépétaka chaque mardi et jeudi na Inde 3. Tozo préparé concert Casino Royal de Paris, toza na préparation ya Dynastie na Harmonie, orchestre ezobeta na Israël, orchestre ezokende tournée ya Amérique, orchestre ezokende mpe tournée ya Europe. Donc Ferre Gola super et en forme. Donc bato tu bolingaka biso Bagaulois na Bagladiator, baya la bonne musique, tozala mobilisé mpona koyamba baoyo ya biso tozela neti Harmonie na Dynastie na concert ya Casino Royal de Paris. Donc masa na ngai, ndeko na ngai, maloba eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Nabosani te Garçon Plaisir Tracy Eleza, directeur de communication presse présidentielle. Bato tu bolingaka Ferre Gola, Kouvele Gaulois, molobeli Bogard de la presse, bon séjour, auti Kingaye, Fiston Frappe. Donc Bagaulois kaka na Bagaulois, toza mobilisé, toza uni, biso tout, tosangani kaka liboke. Mo leo na kanda. Kanda eza, mais bo comprendre. Te, ba comprendre, maloba eza yo, ba réponse eza yanga. Djenga Liverpool, rapidement, Ferre Gola na Guinée. Yangema pe na Guinée, mais tomoni ba photo te. Tomoni ba image te. Qu'est-ce qui se passe? Tomoni ba image te. Premièrement, eloko to expliquer bato oyo balingaka la bonne musique. Omoni Maison Mère na Jet Set, eza bani bayebi te ke Ferre Gola première vocale ayemba na musique ya Congo, ayemba ngo na Wenge. Bani bayebi te, bani bayebi te ke première vocale nde na Wenge. Bani bayebi te ke Ferre Gola premier avion na ye mata na Wenge Maison Mère. Bani bayebi te ke Ferre Gola premier studio akota ke c'est Maison Mère. Bana bayebi te ke Ferre aza mwana ya le roi de la forêt, oyo le roi de la forêt abenga ye satellite. Ntango bauti Double Zénith, baye na Stade de Martyr awa devant batutu, Maison Mère grand complet, bakabose ve na biso Lacoste, azongi ve na biso Lias, ve na biso Ndombe ya Jaki Molopwe, Flamme Kapaya, Coréen nani, ve na biso Chiri Mogatana, Coréen Likompa, Mimiche Base, que son âme repose en paix, Héritier Watanabe, moto na tembe. On a un vrai groupe. J3 Galliano, Maison Mère est grand complet. Tant bauti Double Zénith baye. Na mettre sur la Double Zénith tant baye. Ouais, vas-y. Donc le roi de la forêt azara pe mutema mabete. Le padre pas azara mutema mabete. Lelo bato bakomi contre Ferre Gola. Lelo bato bakomi contre makambo ya Ferre Gola. Ezosala biso pasi. Ezosala biso pasi. Donc Ferre Gola azala combati, mais jamais kotikala abati, jamais kozala mpe abati, bokokoka ye te. Ferre Gola lelo asali union sacrée ya bamusicien congolais oyo eningisi lelo mokili. Bato tu bacomprendre ke le padre Nika Boloni na moto ya yambo asangisi miziki ya Congo. Bato bakomoloba o basangani mpo bakweyisa makelele, bakweyisa ndeke. Non, conception na bino soki esaki, bokokweya, bokokweya. Preuve ane, succès na bino eza lokola neti essence babwaki likolo ya mai ya fleuve Congo. Moto ekopela, mais place essence esuki, place moto ekokufa. Donc mpo na ngai, nazalaka fier ya kolobela Ferre Gola. Toza nano na makasi, nous on est des jeunes. Epa Ferre toza bajeune. Kota baorchestre mosusu, ota mpenaki vie mwa mokolo aperde d'esprit, immature, yuma, malobela nde kaka. Ofinga facilement. Ngai naexplikaka bavérité. Ngai na papa vérité, ngai nafingaka te. Ndeko na nga, biso oloba bavérité, kofinga te. Toleki na TV te tolofinga mama mutu, papa mutu to injure publique, non, eza nzela na biso te. Toa bien éduqué, bien étudié, totala bafamille chrétien. Donc biso mosala na biso yango, toya kolobaka bavérité ya musique ya Congo. Oyo ndambu bato misusu baolia bamusicien mbongo, baoloba te. Biso toye kosauve génération oyo na bavérité na biso, bacomprendre qui est vrai musicien. Liverpool. Non, Rise, pardon, qui est faux musicien. Donc mpo na ngai, bamusicien solo baza, bamusicien vrai baza, bamusicien faux. Jusque là, répondre na ngai te. Merci. Jusque là, orépondre question na ngai te. Na posé aux questions, bobeti na Guinée, tomoni baimage te, orépondre nga te jusque là. Deux fois Guinée, baimage na réseaux sociaux. Tobeti deux concerts na Guinée, tobetaki na province, tosola eza Maison Mère, Maison Mère efrappe Jet Set, efrappe Jet Set te. Tosola, ngai naboyi nakota. Na ba terrain wana. Na terrain wana te. Na makambo ekozongisa peut-être ngai nsima na vie. Biso tokende liboso. Non, nakomona bango mikolo te, tosola bien. Omoni ntango lelo tolamuki boye, nabeteli omoni bandeli na nayebi te ke le padre abetaka Bercy na maison mère. Nani ayebi te ke le padre abetaka Bercy na maison mère? Nani ayebi te ke le padre abetaka double zénith na maison mère? Nani ayebi te ke le padre abetaka Palais du Peuple na maison mère? Sikoyo soki maison mère efrappe Jet Set, eza orchestre le padre awuta. Soki Jet Set efrappe maison mère, eza orchestre oyo ecréama po faire alekaka na maison mère. Tosola bien, tozala bajaloux te. Lelo ekóma neti o so ebina fili azorégner, bato mosusu bayoki likunia. Biso tolingi likunia te. Apo boya kolobaka Liverpool okomi moto abina file. Ngai petit mwa mwasi apose nga question jour wana, abi Liverpool, yo neti osoutenaka kaka baye oyo basala miziki kitoko. Nayebi natuni ocomprendre yango mpo ya nini opo toomona bemission na otro olobela mpe okotela mpe Full Boss. Na bingai naza jeune, Full Boss aza jeune lokola nga. Full Boss awa topesa bamusicien bakara awa. Jeudi mpe akutu awa. Jeudi mpe apesaki bakare na mbongo na ye. Full Boss, un jeune simple musicien congolais auti mpe na baorchestre bato, aza moto ya liboso asombela bamusicien mutuka na propre argent de poche na ye. So tolobi makambo bongo, biso tokomi contre orchestre Full Boss auta, point d'interrogation. Full Boss lelo so otali na barumba, bajeune musicien congolais, c'est Full Boss. Aza promotion kitoko, musique ya kitoko ya soin, orchestre classe. Nzambe alingaka kusali te. So tofandi na ndenge ya world music, propre. Innoss'B propre, Innocent mpe mwana moke aotopesa basinistrés ya Goma. Te, normal. Eza yango. Normal. Tolobela yango te, tolobela yango te. Asungi bacongolais, mais bacongolais basala yango te, basala yango te. Boza na bambongo, bolobaka bona bambongo, bosombaka montre ba 200. Na biso le padre asunga génération makasi. Le padre aza le seul te. Non, za tosola. Ntango azwi idée ya dynastie, na azwi idée ya dynastie oyo eza kosunga bamusicien congolais, baza bandeko na ye. Le seul musicien congolais asala idée oyo eza Ferre Gola. Ata grand maître Olombo Matiade asala yango te. Ata Papa Wemba, Papa Wemba apesa bato baalbum, badisque na orchestre na Viva na Musika, mais azwa idée te ke asangisa bana Viva tu basala disque moko, ye moko producteur. Le padre auta na maison mère, azalaki mwana mosala ya le roi de la forêt. Wana tokocontredire, tokochange yango te. Bato tu bayebi, na bana mike bayebi, na biso bampaka na bakufa bayebi. Donc tosola vérité moko boye eza clair, oyo bato mosusu babomba, oyo bandoki bazokoka koloba te. Lelo azwi idée ya dynastie, eza idée moko déjà. Taka oye na nzembo na yo, abwakeli yo bato, oteki, obwaki na mabanga, ozwi mbongo no, okesala baaffaire na yo. Tala makambo ya bongo, ndeko na nga, eza kosunga Kongo te. Soki nani aosunga Kongo na minute oyo na ndenge ya mise? Yo ozolobela musicalement, nga azolobela basinistrés oyo asungi na Goma. Je parle de ça. Mais basinistrés baza. Yo olobi yango, ngai te. Innocent soki asali yango, aza congolais, aza na motema kosunga bacongolais na age na ye mwana 24 ans. Na otolobake Full Boss tosala yango awa, asungi bacongolais te. Wana baza bafamille na ye te, bamusicien na ye bauti na baorchestre différent, aye apesi bango vie. Azolobela wana mpe na sens. Mais tolobeli na sens ya bongo. Anga azolobela kolia, moi je parle biloko kolia. Te, tolobelaki opesi bato vie neti Innocent. Bato alala libanda, bango molala na ndako, apesi bango vie. Mpo so moto alala na ndako aza na mwa maturité kozala, tosololaka. Epa musicien moko asala baplat côté wana, fondation ota Goma wana, bani on apprendre, apesi information. Okokende na Goma, opesi mwa mai mpo oprouve bato, mpo peut-être bato bamonoke yo oza danger. Mais osali bato oyo esengi te. Babita ya Goma oyo bazalaki nango mposa ezalaki bandako wana. Balingi forage te, balingi forage te. Kosalisa forage eza nango kaka 1000 $. Na expliqué bato. Mais c'est de l'argent. Mais kotonga ndako, bandako plus de 50 60 maisons, ça coûte beaucoup d'argent, ça demande beaucoup d'argent. Baye bandako yango eza kutu bien te, bani bandako ya carton bani. Bato baloba ndako wana eza bien te ya carton, ba bato ya mitema, baza bato kaka balingi, balingaka Ferre te, balingaka Innocent te. Tosololaka bien, tozalaka bajaloux te. Eloko ebima biso bacongolais toya nini? Toya na esprit moko ya motema. Soki neti maître Adelar mikolo apeye kar, nga Liverpool nakomi konyonga. Non, chance na ye. Na makambo na ye na business asalaka, esengi ke maître Adelar apaye car. Soki maître Mitterrand Sangilo, mwana Matadi, apaye palin, ekoswa bino na nini? Mpo bulo na ye asalaka esengi ke non, fasomba lupangu mpo lobi na ye tobosebwe mpo na lobi yaye poro Damas. Otangi maître nini? Maître Mitterrand Sangilwa. Mwana Matadi. Mwana Matadi. Soyez un maître moko. Moi, je vais pas entrer dans la polémique, hein. Je vais pas entrer dans la polémique. Et je pense que un maître mwana Matadi wana ambuye, ah, maître wana abima trop, mais je sais quand même maître, c'est quoi les noms? Non, moi je parle de moi. Je parle de moi, j'étais atteint au moins. Ah, Faka Pantek, je te salue parce que j'avais déjà travaillé avec lui. Un peu sur mot, mais après c'est à cause de la polémique qu'on a dit. Nga biso pe to na polémique te. Voilà. Mais to lobela ba vrai maître oyo ba sa te na comprendre yo. Bana Matadi. Moi je parle de ça. Biso toza ba Congolais. Nayebi ke ba habitants ya Matadi, bana Boma, bana Mwanda, bato tu bakotaka internet, bato baza suivi, botala biso, botala biso. Donc biso tolobela Congo, tolobela Congo, tolobela Congo. Merci aussi à maître, merci aussi à Mitterrand Champagne, je te salue. Ok, vas-y, vas-y, vas-y. Tolobela Congo, donc voilà. Toza na biso na posa te ke tozala bapolémique, mais bo mpona biso omoni masolo to bamaître basala te. Nazongi moke entre parenthèse, nazolobela na nga ndule po tokota, tokwea mpe na badetail. Ok, vas-y, rapidement. Masolo tu bosala lelo, boyebake bascro baza. Biso toyebi bavrai maître, de véritable maître, tozalaka na bango depuis. Donc ngai nalobi kaka na kati na mokuse mpo eza émission ya show. Nabi kaka félicitation na bamaître oyo basala boulot na bango kitoko, basunga mpe population. Place moto azalaki na problème, à travers bango abengi bango, problème wana eleki kitoko. Donc félicitation na bino. John à Liverpool, merci, merci John à Liverpool. John à Liverpool, qu'est-ce qui se passe avec cette grande écoute dénigrer dynastie, critiquer dynastie? Oyo ndenge nini olobela Ferre Gola le Gaulois? Est ce que awa ngai nakolobela masolo ya Sankara Dekuta te, oyo eza 100 Ferre Gola, tosola bien. Mais soki na éclaircir, collègue na yo. Non, a collègue na nga, a collègue na nga boulot. Sankara, c'est un collègue, tosala ne boulot moko. En plus bango bada na ménopause, mikolo to wana lutte contre ménopause. Nini obenga ménopause? Ménopause ezaki bato déjà si oyo basala mwa trop. Mais wana succès kaka. Te, si succès nini Sankara nango? Succès nini Sankara ozala nango? Alobaka nde makambo nini na TV, bato balandi kaka. Succès nini Sankara ozala? Succès Sankara no mpo azobela mambo ya Ferre. Sankara aza mpe kaka porte parole ya Ferre. Nani ayebi te aza Wenge te? Tosola bien, Sankara va alia bien, il faut alobela nkombo ya Ferre. Eza ya lelo, toyebi yango te. Nani yango ayebi yango te? Tosololaka bien, tozalaka même na mwa vérité na bolingo. Bato balanda biso na bandako, bacomprendre nini biso tooloba. Alobelaka Ferre ti lelo. Est ce que Sankara atika mambo ya Ferre? Sankara alobelaka Ferre ti lelo, mpo ntango alobela dynastie, aza parmi bato basala publicité ya dynastie na ndenge moko mpe ya bien. Bagaulois bomone mabe te, ngai na comprendre ya tout le temps komba Ferre eza likolo. Orchestre bango baokumisa, aotobimisa nini moko wana, soki makelele ebeta ye, makelele ebeta ye, soki wapi eza na ni succès te. Te, misiki ya mama promotion te. Innocent abimisi nonono ana Rebo mbala moko, nononononono kisa mobima niveau na bino bokoloba su te ko promotion. Ferre Gola aza na single ebimaka na mingi, toyebi, omona ye bafiche, omona ye bafiche. Donc bozala calme, bozala doux, bozala tendre. Ferre aza bosser. Ferre azwi 4 ans, 5 ans mpona préparer harmonie na dynastie. Bagola tokota na distraction te. Ndenge eza boye, makambo eza nango kaka bien, toyaka likolo, totikala ozalaka likolo. Ferre akita jamais. So Jésus akwei, seke mokili mobimba ekwei, seke misiki ya Congo na minute oyo sans Ferre actuellement. Elobi ve na biso eloko ya Kanza, meilleur chanteur ya Afrique actuellement, c'est Ferre Gola. Ayebaka moto akeve eloko. Tosola bien, tozalaka même na vérité, toloba vérité moko eza clair. Jenga oa d'accord na ngai ndenge bina fila azoloba ke non, aza sauveur jeunesse congolais. Aza, oh, full boss. Sauveur. Nazo soutenir idée na ye na vision na ye ke aza sauveur ya rumba ya jeunesse ya Congo, eza clair. Nzambe alinga saleté te. Nzambe alinga saleté te. Barumba kitoko, musique ya bien. Naza le seul jeune Congolais na kati ya Bova nabetaka album na biso positionnement. Ya sa kokende na Limete, nasenga Fuful Boss la mpo na ngai, naomona na travaille mpo na lobi. Lobi toyebi te nano sungo na vie. Tokoti baorchestre ebele lelo, towana balepadre. Grâce à Dieu, kolobela nkombo affaire eza monene, kolobela nkombo ya football eza monene trop. Yango moni actuellement toza na baoyo baosala mosala na bango bien. Tolingi bato basala mosala na bango neti Oza reconnaissant, ouais, voilà, vas-y. Osala mosala no bien, ndeko na nga. Tomona baréseau sociaux, parmi bajeune journaliste oyo baza puissant. Donc félicitations na batutu, merci batutu bosungaka ngai na kombo bamusicien congolais. Donc naza ni pour ni contre. Maintenant, Djenga Liverpool, ah, Venjora, Venjora, je te salue, Venjora, moi je te salue, en passant, moi je te salue. Qu'est-ce qui se passe? Eh, peut-être Venjora, pas comme maman, hein, on va le dynastie, hein, Kisi Njora, Venjora, rabia kende ngona. Alobela wana nini? Neti Kisi Njora, olobela dynastie na nini? So eza kindoki. Ah, oh, kindoki. Eza kindoki, oh. Ah, muta makasi, porte makasi ayebani wa. Porte parole makasi nini? Akenda ni poto. Kata okende. Poto ya ménopause. Bakisi nzoka ba bato babebisi jeunesse. Oh, comment ça? Babebisi jeunesse. Kisi Nzoka ayebi nga bien, ayebi Liverpool, ayebi na force na nga. Mais pozo bandenge wana. Te, naloba bongo par rapport baza baignorant. NG motema mabe te. Ki motema mabe na bango. Te, ya yo nde peut-être. Eh, ngai jeune beno na boti te, nakozala motema mabe ya Kisi Nzoka. Kisi Nzoka moto avieillir ne bongo. Oh. Aza déjà si na ménopause. Faut moto akolaka ntango moto akola, okola, c'est normal. Déjà vieillir, ngai naza nano jeune, na makasi ebele. Même ata tokutani na nzela bino, abeta Kisi Nzoka. Mais moto sikoyo akola, ma obeta bino ndenge idéologie. Abeta banani? Bango da basili ti bango balobaloba TV mpona kosenga bambongo. Est-ce biso okende kosenga mbongo? Bango so aleki TV, akomisi bino afile seke fo bino afilaki epe mbongo na poko. Baseka azali. Baza te, basili ti omoi teke bango basili. Akende poto, soki akokima ye akomi mpe contre Merveille Rambo. Tala niveau kindoki bakisi ndoka bana, akomi contre Merveille Rambo. Mais surprise eza, Merveille Rambo aza jeune lokola nga, na soutenir ye. Jalouse, méchante femme. Qu'on a vu, hein, Venjora. Avia nani? Nga nabotama ne famille moko, nga nayebi yo. Nga tosala ne mission moko awa. Na kati awa. Na kati awa, jour Bokeco atumba drapeau, place asanta force nanga, asanta basket, short, ntunga, taille jeune moko boye, naka na taille nanga oka bien. Oyo taille su ndenge. Asanta yango ya teke na monene libumu te, ya teke naza su ndenge te. Banzoto ya bongo yango elumba ya solo, banzoto ya bakisi nzoka. Tobenge vie nzoka te, kisi nzoka te. Non, il ne faut pas, il ne faut pas insulter. Na insulte te, ngai na insulte te. Bango to bainsultaka le padre, boyebisa bango te ke non, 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 elobi Inosbi, nayebi kaka vérité. Banzoto ya bongo yango ebima solo, na insulte te. En même temps na boucle na ngai na kaka wana. Donc oza na eloko te, ezelaka bamema poto ya ménopause. Soki okima, soki esalaki lesbienne, akesalaki lesbienne na Ezaka poto. Merci, esalaki lesbienne. Lesbienne ya mama koko, lesbienne ya mama koko, lesbienne ya ménopause. Est ce que nalobi eloko moko? Ngai Liverpool, ata botala ngai na chaîne na biso, botala nga elongi, bokomona kozala jaloux ya Kisi Nzoka. Elongi ya kitoko, bajeune boye, ni mwana ni mwasi. Kasi motu esalaka. Tosola bien, nakobota na loyenge te lokola bakisi nzoka na basankaka babota. Lelo babengana bango na maboko ya bana bango, tunango bazala bana ngo ndako moko. Point d'interrogation. Éducation ni bango bapesa bana bango? Bakisi nzoka, basankaka, bakeni piana, éducation ni bango bapesa bana bango? Éducation ya caméra na micro. Boza baimmature, boza bafujubu, boza bambakasa, boza bayuma, boza batoro, boza bayongololo. Boza na bino eloko te, bosala mpe eloko te na Kongo oyo. Boza mpe na mbongo te, mpo bosengaka sengaka. Osengaka te. Bino tu, nga asengaka te, nga akenda kosengaka yo, tozalaka na yo. Ata na quartier na nga bayebi nga, bayebi nga ke Liverpool asengaka te. Bamonaka mosala na nga nasalaka, bayebi ke lobi aza grand garçon, ekoaboutir na boucle na nga wana. Merci Djenga Liverpool, vraiment nayebi ke se déchaîner un peu moins trop. Alors Werrason Zénith de septembre awa, opesi bafleur. Maboko pembe, nga maboko pembe. Na banda kosoutenir Zénith awera depuis kala, depuis année passée. Na banda osoutenir concert ya Mopao Mokonzi ya Bercy depuis année passée. Oyebi, toza na bémission, eza na internet. Est-ce nakenda na ya Fabrigas? Yo oyebi, depuis kala tosala bémission, eza ya te. Eloka nalobela bina file, nakomi contre. Maï. Dans le 17 septembre, bato tout toza na Paris, concert ya Maison Mère, meilleur concert ya le Roi de la Forêt, cinquième fois, Zénith de Paris, Maison Mère. Félicitations le Roi de la Forêt na oyo tosala mpo na musique ya Congo, oyo ozosala na oyo ozolinga osala. Félicitations Ferre Gola, JDT Mulopwe, Lacoste, Babi Ndombe, Celo Scram, Bill Clinton, Flamme Kapaya, Roi David, Héritier Watanabe, Fabrigas, Déplique, bango tu babana na yo. Oza papa, foza motema monene. Bakoko na babina file, bakoko na bagires foudre, bamusicien bauti na baorchestre oyo ya bamusicien na ye. Félicitation na ndenge oza koko, omoni bakoko nona bakokolo. Félicitations, félicitations encore na le Roi de la Forêt, Ferre Gola na Werrason. Makambo na bango eza, biso ku toyebi te, tokokota te, eza cuisine interne. Donc tokoki mpe kolobaloba mpe ebele te. Donc toza uni, totika lozala uni, to se soutenir mpo makambo na biso ekende bien. Voilà, merci, merci, merci. Lobi tozala bagrand garçon, tozala mitema mpe lokola basankara te na bakisi njora. Donc biso toa neutre, toa ni pour ni contre. Ferre Gola asalaka misiki te mpona lobi azala mutu moko atikali bongo, mpo bamisi ebele lelo bakufa, batikala bongo, mpo osala misiki ya bamontre na baparfum, nakoki epesa bato bambote, nakomata bajet privé. Ferre abosaka mpo aza papa baœuvre. Ferre abose mpo sans œuvre okovivre te. Tosola bien, tozala clair, tozala uni, tozala solide mpo lobi culture à Congo emata likolo. Merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis. C'était Djenga Liverpool qu'on avait réussi dans cette très belle chaîne Concept Out. Merci à John C. Goubal, on est ensemble. Chris Fort, Héritier Bonheur, on est là. Kelly Mona, mon ami, on travaille toujours, on est ensemble. Vous avez un numéro par lequel on peut vous contacter rapidement? Numéro na ngai, bato tu bozana posa na ngai, bobengi Rise Makengo. Te. Tobanga makambo te, biso opesa, biso toza déjà. Vous avez un numéro par lequel peut vous contacter? Napesa banuméro na ngai ebele: +243, +243. Ferre Gola, musique ya Congo, Sadam Bosese te, +243. Nga tia Ferre na code ya musique ya Congo mpo ye moto ana déferia. Ferre Gola, code ya musique ya Congo: +243 89 13 22 176. 89 13 22 176. On est là mpo na Ferre Gola. Neti nga Liverpool na 100 Wenge. Sankara Dekuta da aza su na Wenge te. Sankara akenda na ka ya bato makelele. Ntango mambozo oyebisanga, basankaka basu na niveau te, basala mosala bien. Mwana bato baza bapapa, papa na Samantha, mama na Samantha abengana ye na poto kuna. Tosola bien te, vie privé na ye te. Mama na Samantha abengana ye na poto. Tozomona ye te na video ya bana na ye na ane nini oyo tomona Sankara Dekuta na video ya bana na ye. Tosola bien. Donc toza bato, totika ignorance, totika motema mabe. Ferre azalaka na ni likambo ya Sankara, mais Sankara emonanaka azala na likambo ya Ferre. Il aura un jour, Sankara osenga Ferre pardon. Tozawa ngam na olobaka makambo. Il aura un jour, Sankara osenga Ferre Gola pardon. Nga nakofanda te na tobeta masolo ya Sankara wana, ekomi neti tozobosana oyo tozosala. Donc merci na bato tu bolingaka le Padre Nika Bodonina. Tozela dynastie, tozela harmonie, tozela concert ya Casino Royal de Paris. Baprojet eza ebele: orchestre ezobeta na Israël, orchestre ezokende tournée ya Amérique, orchestre ezala na Europe kala mingi te, le 7 novembre. Billet déjà etekami. Donc toza prêt ya koattaquer oyo wana tobimisa. Soki makelele eboma ye, makelele eboma ye, single ezobeta te, succès esilaka. Preuve ane, Ferre Gola aza pressé te na bitumba oyo. Lobi bokocomprendre qui est qui. Voilà, c'était Djenga, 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 merci Djenga. Napesi numéro na bandela. Non, on peut demander. Yo bangaki +243, Ferre Gola, 89 13 22 176. Toyebi ke baboucle déjà mokili, bandula ezongi. Donc bandula ezongi, bandula ezongi. Tozela mpe calendrier ya Ferre Gola ya ndula ya Congo. C'était bien qu'on avait réussi dans cette très belle chaîne Concept Out Show. Merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Ah, si vous voulez me contacter, appelez-moi au 090 735 31 03, 090 735 31 03. Quant à moi, je vais tout prochainement.